bon, on va découvrir ensemble après. Mais, pour finir, on a fait mon boss qui vient malanda. Bah, dit mon thème, mais maman, j'ai dit que la puisse en bout de délai. Dans la casa, papa, mon père, mon thème, malam. Ceux qui ont été, qui sont ajoutés. On peut faire une spéciale linda. On dit, les grands mécaniciens, la deux choses qui sont en bout de délai. Raison maïs na Belgique, na bosani yote, na biblandi lunza na Belgique, yote le souci, na bosani yote vraiment, je sais que vous allez. Bah, on y a fait la France. Bah, on y a fait la démission. Mais ça va bien, vous savez, massivement, vous avez vu, en direct, la vie, où tous aura toujours la news, il y a bien, et pas à maman la France, la vie, par ailleurs, comme ça, on a fait, na awa, na 00 wa du monde, news TV, la vie, awa, nde makambo. Vraiment, lelo eza makambo ya mnet, eza na invité moko, ya kafu kafu, hein? Donc, on découvrir ensemble. Oui, bonjour, Moko. Bonjour, maman Natacha. Vraiment, merci beaucoup. Lelo, eza na invité na bino mona, ozomona, avec président moko na mona mke, président moko kitoko. Eza na ye awa lelo, na plateau na biso. Vraiment, na yebi te mettre soki ari ko se présenter ata mke, pour balanzela ye, bayoka ye, te manda na biti, eza te bana mission na biso. Oui, maman Natacha, na sengi yo d'abord na pesi yo makondo mingi, longonia, na ndenge oyambi biso na kati ya plateau na yo. Na oyo etali présentation na biso, ngai kombo na ngai maître leader Ngonzi Joachim, nazali avocat de profession na barreau ya Kinshasa, nazali président ya Mbote Fondation et puis président ya groupe Milelo ya Mboka. Alors le bail en tout cas tu veux qu'on manquer rendez-vous na yote il faudrait que tu pour répondre na oyo etala ki yango. Oh, merci beaucoup, merci. Ici, c'est ma sport, qui Milelo ya Mboka. Vraiment, tout battre maintenant, c'est ma Milelo ya Mboka. Vraiment, mais pourquoi Milelo ya Mboka? Maman Natacha, Milelo ya Mboka, tant que tu as kombo wana epesaka biso o balobaka na bana yaki moi ki seka. C'est-à-dire epesaka passe na motema. Soki tozotambola na kati ya mboka na biso ba problème eza ebele. Toza komona bato baza ko souffrir. Parce que c'est vrai que le président de la République a fait ça qui tourne au gouvernement. Il y a qui ça bien à première nécessité, le rôle à vivre frais et quitta. Mais jusque-là, et quitta rakakate, faisabilité là difficile. C'est ce qui fait que la population a souffrir. To komi au monde soso moko ou esengela mutu moko li angwa tonda ou peut-être maximum 2 personnes et comme ko kabona pe côté kama na bité ni ebele. So ke na zanda mono moni soso wana mutu ya menka ko somba lokolo mutu ya bandal asombi mokongo mutu ya matete akosomba lipeka mutu ya bwadi na kindele kuna omona bawe ko wela pe libabe makambo eza ya pasi mingi na kati ya motema tozana bekolo to bengaka ba institut Saint Masoko pasi na bekolo wana baba ezalaka te bana bavandaka à même le sol tozana bekolo to bengaka ba groupe scolaire Saint Moi toiture ezate soki mbula ekiti bana bapoli na moi bana baziki tozana bekolo to bengaka ba complexe scolaire Saint Bisumba. En tout cas, bazola na bayo kabiso pe ma pas ba vérité. Na ba complexe scolaire Saint Bisumba wana bango bazalaka ata na toilette te. Na ba enseignant na bana basala ba besoin na bango na buzo banyo se pe bake ko kunda soit babwa ki pêle-mêle. Alors reçoit ka bato. Soki tomoni lelo banzela na biso banzela nyo se kufa na ville ya Kinshasa na Congo banzela kufa guerre eza epai. Na Kinshasa bazo fêter ba beta musique. Pendant que bandeko na biso baza na Bunia, baza na Butembo, baza na Beni, baza na Goma, baza ko souffrir na ba force négative, bazo boma bango, bazo kata bango. Nde tomona ke na lisanga ya difficulté na ba pasi nyoso toza nango wana, il faut to kende kolela epa bakonzi. Nde tolela epa bakonzi, to memaka milelo o eza na kata population, to kei na ngoti epa bakonzi. O to bakonzi baza nango ya koloba na katikati ya population na bango, to zonga ka pona ko yebisa population ma nyoso ezali. Et puis tu remarques que ndenge mboka ngo eza kotamwa na ba difficulté to koma na système ya 2 classes ba élite. Ba élite o baza ba héritier o ba papa na bango ba jiraki mboka banda uta indépendance. Ti lelo ti kino lelo ba jiraka. Soki bango ba ti ko gérer ba pesa ka bana na bango. Tozana na groupe ba élite o bazana ba papa te banda ta indépendance ti lelo bango comme bazana mutu te baza sans repère. Mutu pe akokotela bango lobela bango ezate. C'est ce qui fait que bao wana comme bango bajiraka mboka ndenge balingi base succédaka baza na tante ba raisonner siko na milelo ya mboka susi ezake to bengana ba wana te bandeko na biso to combattre bango te to boma bango te mais to faire comprendre bango
to conscientiser bango bakoma lokola bahéritier ndenge ezalaka papa kufi atiki lopango mpona bana na ye ekoma soko otali na ntango ya indépendance ezalaki groupe ya Lumumba na Kasavubu bango batiki bana na bango na babomboko soki omoni bato bazogere mboka bana Mobutu eza bapapa wana bana na bango bakoko na bango après groupe ya indépendance toza na groupe ya ntango ya Mobutu ayaki mpe na bacompere na ye bango bagere ntango mpe basambrouye groupe ya musée ye bango mpe bagere après groupe ya Kabila Joseph ye na minute eza groupe ya Félix Tshisekedi Beton ye pa ye na groupe na ye qu'est-ce qui va se passer na ba 5 groupes oyo eza déjà établi na ndenge ya gestion moto akokota te ozalaka bawana bana ozonga soki otali bien papa na biso mokonzi ya mboka Tshisekedi abimi na makila ya papa na ye papa na ye dirigeant mboka azala président ya parlement azala premier ministre azala ministre azala même ambassadeur ntango atiki mwana récupéré soki otali mpe groupe ya Joseph Kabila papa na dirigeaki mboka batamboli ye mpe azwi ya ye soki otali Mobutu azalaki moko ya kati ya baévolue na ère ya balumumba na baindépendance parce azalaki secrétaire particulier ya Lumumba aye kokoma mokonzi na kati ya armée donc baoyo nyonso baza kogere mboka eza na moto awuti nulle part te yango wana biso milolo ya mboka toza majoritaire tolinga koyesa bango ke mboka eza ya bakongole nyonso bokanisa mpe bakongole bopesa bango mai bopesa bango courant po ce n'est pas normal que toza na courant oyo toloba le courant vient nous dire bonjour et au revoir soki léopard amati na terrain basifle kaka boye courant ekatani alors que Kongola aza na possibilité te azala na groupe électrogène azala na panneau solaire to azala na énergie éolienne po atala match wana mai ekoma pasi yango milelo ya mboka eza kose résume na biloko wana toza na besoin ya équilibre social oyo bato mosusu balobaka atako classe ya bariche ezali na ya bapauvre il faudrait classe standard ezala classe moyenne po ete mboka ezala équilibré. Oui, merci beaucoup maître, merci vraiment biso vraiment ébélé vraiment kasi bon nayebi te maître milelo ya mboka esali combien de temps banda oyo bolonase bapratique ya bino terrain. Bon, milelo ya mboka tosali déjà au moins bambula mibale ça fait déjà 2 ans na ndambu ke toza na kotravaille na compte ya milelo ya mboka et c'était aussi grâce ya bato ya milelo ya mboka totiaki makelele na mato ya mokonzi ya mboka na bakonzi mosusu toboyaka babanda kotambola na kombo ya Congo ba 13 parlementaire babanda koluka nde baocréer dialogue biso totelemaka mpona toboya yango tokomelaka mokonzi ya mboka toyesaki dialogue eza malamu te soki tokei na dialogue eozala mpona kokabola baposte entre bato baza na bagroupe ya bahéritier bao baza banon héritier population akose retrouve te soki ekozala peut-être malamu oza na besoin bato basolola yo convoqué consultation nationale esalamaki na 2020 président ya république ainvitaki mpe baya milelo ya mboka tokendaki kopesa ye makanisi na biso na bakaye de charge na biso donc existence na biso eza déjà il y a plus de 2 années c'est pratiquement 3 ans et puis tozali bana oyo tobotami na kati ya Mbote Fondation mais lelo toza déjà na indépendance na biso nyonso total na ndenge ya exercice sur le terrain. Siko objectif na bino na makambo wana objectif na bino pe ambition na bino na kati ya mboka na biso ezali objectif na biso ezali Congolais a retrouvé dignité na ye a retrouvé honneur na ye azala respecté bolingo ezala po ete bayeba biangami mpona bagere mboka bagere eloko ya mboka te lokola mbongo na bango ya poche bagere mboka te lokola boutique na bango familiale batie na balabala na bango mais bayeba kodirige bayeba kogouverner biso na milolo ya mboka toponaka oyo etali bonne gouvernance parce que na kati ya makanisi na biso donc tolobaka nini non seulement tozali kobunda par rapport à pensée philosophique il y a théorie de l'élite héritière non héritière mais tout ça la rappelle promotion il y a valeur na biso eza valeur chrétienne c'est-à-dire toponaka joséphisme ni koloba nini pas Joseph Kasavubu pas Joseph Kabila mais Joseph fils de Jacob oyo autaki na kati ya humiliation ake na élévation auti na déshonneur po ete nzambe atombola ye eza lokola bakongolais baza na déshonneur baza na badifficulté baza na bahonte il faut bazima na kati ya situation wana nzambe atombola bango bazwa place na bango nde susi ya milolo ya mboka eza na position wana et pour y arriver na logique ya makanisi ndenge mwana ya papa na biso Abraham par la foi koko na ye Abraham mwana na ye papa na ye Jacob la kanisi ezalaki gestion moko orthodoxe abandaki kozwa gestion ya mboka lokola sacerdoce ndenge bagéraka église ozogere église te mpo na poche na yo
o gérer église pour na likanisi ya nzambe eza pe ndenge gestion ya mboka esengeli kozala soki toza na ba gouvernant o bazo gérer mboka ndenge Joseph abandaki ko gérer ndenge Daniel abandaki ko travailler toza na ba difficulté yango te nde wana na milolo ya mboka objectif ezali ya comprendre sans sa bonne gouvernance wana ke tant toza ko gérer mboka toyeba ke les comptes réels auto rendre ça kaka na population en premier lieu mais to rendre compte na nzambe autant rendre compte na nzambe et ko permettre que population a se retrouver équilibre koya na kati ya société na biso congolaise. Oui, merci beaucoup vraiment maître. J'espère que déjà on a aidé pe na ile qui vous s'abonner qui massivement pour na kolanda meilleure émission na biso na mokolo lelo. Vraiment maître na éviter bon bana bobandi ba action na bino ba action vraiment vous ça la pe de ça na ngona ba parti na éviter so bana de ba défaut de l'action na bino. En tout cas, il est difficile de énumérer de manière juste ce que nous sommes en train de faire. Mais tout ça, la action, tout ça, la activité belé. Baye balandara biso, bakola na biso na compte Twitter na biso, bakola na biso na compte Facebook na biso et puis ainsi de suite. Tout ça, en tout cas, implanté na ville de Kinshasa Mobimba. Na Funa, tozali na ba cellule de représentation, na ba dirigeant nango, na Lukunga, tozali na Changu, tozali et puis na Mwamba tozali. Na niveau ya province officiellement tozali na kati ya Kasai na ville Kananga, tozali na Boma na Monde na Matadi na Congo central, toza na Mbandaka na Équateur et puis toza na niveau ya province ya Sud Kivu na ville ya Bukavu. Donc toza na biso partout, ba activité na biso ezalaka ebele, to menaka pe mingi pas seulement ba activité na makanisi ya politique ndenge ba congolais balingaka, mais toyaka pe na likanisi ya social na likanisi ya domaine humanitaire. Et tout associer rango mingi na ba sensibilisation citoyenne na cadre ya civisme. Otomoni ke ba mouvement mingi ba kendaka te vers objectif na bango et puis bazelaka sur makona mekoki ba ba ko sa population. Mais différemment na milolo mboka, on pose des actions sociales, on pose des actions humanitaires et puis tout ça la rappelle activité culturelle. Donc tout ça na biso implanté partout. Na libanda mboka pe tout ça pe na ba point focaux au ba travaillaka muke pour l'intérêt ya communauté na biso na katikati ya milolo mboka. Combien de membres déjà au déjà en tout cas toza ebele au baza la kati ya milolo mboka et ils ont un nombre très précis au to européen sa précision en nombre parce que baza ebele totangi ba province moi mingi moi ike mais to ko préciser lisusu ke congolais nyoso o ya se retrouvaka te na gestion ba gouvernant na biso banda Lumumba ti na Félix Tshisekedi to bengaka bango ba milolo mboka wana baza na kati na biso baza na kata mouvement mingi ba miyebi ba musu ba signoraka na ba auto kutana na bango toza ebele et nde toza nde na petit na penza te ya komi beta tolo lokola ba musu ba lobaka to kotondisa stade to sala boye biso mi beta te parce que to yebi que tozala après et puis congolais no saza mutamilo la mboka pour azo souffrir. Merci beaucoup, merci vraiment maître Yimoko président de mboka azako c'est biso o nyonso o to yibaki te na kati ya mbele ya mboka lebite maître na minute on a moni que toza na meka si je me trompe pas toza na meka siko na meka awa na yebi obi que toza partout mais na mona boni c'est basé mingi kana meka pourquoi parce que ba mami basé belé awa kondeli bon ezate que toza ko se basé mingi na menkao eza moko ya ba site auto travailler na bango particulièrement pourquoi baza na situation moko ezaka ba sensibilité za ebele na menkao bazaka na maite na menkao bazaka na courant te na menkao bazaka na mutuka te bazaka na bus te lokola ba transport eza na ba cité mosusu o eza moderne na kati ya ville ya Kinshasa nde to travaillaka ba périphérie nyonso ya ville ya Kinshasa na o eza na ba province o baza na ba problème primordiaux eza très urgent na très exigeant toyaka rapidement en aide soki toyaki na menkao par rapport ya mois de la femme ezalaki po ete totika kaka te ba mama na biso baza na katikati ya centre ville po bango baza na facilité ya kokutana mais baye o baza koto bazokutana ba mboka mwa ebele to meka kosangisa bango pe bapesa likanisi na bango mpona batina message na bango na mokonzi ya mboka et puis na cadre ya mois de la femme wana tolingaki mpe to apporter oyo tobengaka epa na biso na badomaine social don de charité tokende kotala mama kibuka tomemelaki ye bapai na bilamba oyo bandeko ya milolo mboka basangisaki mwa maboko na bango basombelaki ye tomemeli ye mpe sachet ya sukali tomemeli ye basavon tomemeli ye bamungwa tomemeli ye babiloko ya mike et permettre ye que pendant mois oyo
amona te ke bana babosana ye bana bakipaka ye te bamela ye mpe quelque chose wana tosali yango eza lokola na ndenge balobaka na kati ya biblia na mokanda ya Luc chapitre 13 verset 11 oyo yesu abondelaki mama oyo azalaki na molimo ya infirmité mpe atelemaki atambolaki. C'est vrai que biso toza na possibilité te ya kosala partie spirituelle mais tokoki plus kosala partie oyo tokoki komema oyo eza technique oyo ya accompagnement social nde tomemelaki mama Kibuka. Tokende mpe kotala papa na biso mosusu parce que bango mibale baza bapapa ya baparent ya troisième âge. Tokende mpe kotala mpe papa Louis. Papa Louis azali na badifficulté makasi asengaka biso mbeto parce que azali na place ya kolala te bisika bandaki kolala na likolo ya bacarton wana na bahumidité ebandaki kobimisa ye na bandeti banyama lokola bankusu nde tolobaki ke toyei kotika papa te na bamama milelo ya mboka comme tozala na terrain tokende komemela papa ata matela alalelaka tomemelaki ye mpe couverture na mba elekaki tomemeli ye mungwa na ye tomemeli ye sukali tomemeli ye café tomemeli ye savon biloko ya mike mike na cadre ya logique oyo ekomami na kati ya bible na kati ya 1 Corinthiens chapitre 13 verset 1 po bible elobi nini okoki koloba na yo monoko ya bangelu soki minoko ebele mais soki na motema na yo oza na bolingo to oza na charité te ezoservir na eloko te parce que yesu alobaki parmi bacommandement ya minene na ya makasi oyo apesaki moto eza oyo etali mpe bolingo mpe fo ezala na premier plan nde toyaki na sanse wana bamama mpe basanganaki bapesaki message na bango oyo tokokomisa na mokonzi ya mboka bayeba kolanda baolanda mpe na message wana mpona bacomprendre problème ndenge ezali na mikolo ekoya tokozala na bandeko na biso oyo baza na mitendi na kote ya frontière na Kasangulu tokosangana oyo ya Kasangulu tokosolola na bango mpe tokosala na bango mpe baaktivité na mikolo mosusu ekoya toyei kopusa na kote ya Kenge po ete bato bacomprendre ke tokendaka kaka place oyo bato bazali place milolo ezali nde tolobaka na biso na baye nyonso oyo baza bakongoli baza milelo ya mboka torapelaka kaka mpe totunaka baye baza kodirige mboka soki baza na esengo na ndenge kaka bango moko kaka nde baza malamu na français tolobaka n'êtes-vous pas honteux d'être heureux tout seul parce que milelo ya mboka baza pe na ntina mpo na mboka oyo. Ok, merci beaucoup, merci vraiment maître na éviter maître na moni mingi yo moko à part yo président est-ce que vous avez la ceinture na ya part ou de kamali ba tâche on a fait bandingi ya ko organiser eloko ekene malamu. Oui, nazali kaka nga moko te totravaka na bandeko ebele nga nazali kaka oyo nazali mutu maboko na makolo na motema eutaka na makila ya bandeko nyonso na kati ya groupe en dehors de nga naza président toza na papa Patrick Kamongo ye azali premier vice-président ya milelo ya mboka toza na Charles Kindwelo ye azali deuxième vice-président ya milelo ya mboka toza na mama na biso Rachel Chita azali na kati ya secrétaire exécutif permanent ya milelo ya mboka toza na papa Francis Longola Mai azali secrétaire national na oyo etali implantation na mobilisation baza kosekonde na ndeko na biso Keba Lutu oyo asalaka coordination ya parti ya Tchangu toza na ndeko Prince Kakala azali chargé ya question ya finance budget économique toza na ndeko Robert Hugues azali coordonnateur ya Ligue de Jeunes toza na mama Magui Faila azali na coordination etali ya Ligue des femmes. Donc bato bazali ike toza na ba département presque nyonso et puis totambolaka na ndenge ya synergie et puis na libanda pe bato pe bazali donc toza biso moko te et puis na kati ya milolo ya mboka toza pe na ba groupe mosusu oyo bazalaka membre eza lokola baza structure mais basepe na bango comme likanisi na biso eza ya malamu baya kokuta tosangana mpona totambola ensemble. Ok, merci beaucoup, merci. Tu éviter tout à nous mettre en qui. Est-ce que lobby lisusu soki tovandi tokomona te ke milelo ya mboka lobby esali parti politiquement porté. Bon, mutuna on eza vraiment pertinent mingi ezali population ya biso oyo baza milelo ya mboka nde bakopesa décision na bango mais na ndenge ya réalité parti politique mpe ezalaka nango lisumu te parti politique azalaka na objectif oyo ese eyebana ezali ya kosala conquête ya pouvoir mpona kogouverner république na ndenge oyo esengeli mutu na mutu ase retrouver ezali mpe na koforme bamilitant na koforme population na kokonscientize bango na oyo etali bavaleur républicaine na bavaleur citoyenne ezalaka nango mpe lisumu te nde yango wana tolingaka mingi kobenda matoi ndenge tobendaki bamama nyonso ya Menkao bamama oyo baza na Congo mobimba na Kinshasa ke oyo eza mwana bino bolemba te botelema mpona tobunda po ete mboka na biso etelema parce que lelo président Denis Kadima aza kosala mosala na CENI de manière à ce que tokende na baélection
c'est vrai que ça na bato bazolinga ba perturber ba déstabiliser ye aza na possibilité de okena ba élection mais aussi te comprendre ba jeune ndenge ezali pour biso population tozoloba ke on n'a aucune raison et puis aucun objectif ya kozala na bondimi ke élection esalama te po ete bato baza kaka na bagroupe oyo tolobaki banda ntango ya indépendance bakabolanaka bapouvoir nde biso tomonaki na ndenge ya milolo ya mboka il faut to accompagner seni amema bango na logique bapesa ye bamoyen basalisa baélection soki baélection esalami te ndenge milolo ya mboka alobaka ekozala bafwa basala bafutumuka or toza na besoin mboka na biso ezala na kimia batika bureau ya seni batie bapesa bango bamoyen basalisa bato baélection comme ça kimia na conflit ya balégitimité wana esila na kati ya mboka na biso siki milelo ya mboka mpe lobi eza na ambition ya kobimisa député ya 2023 bon élection ya 2023 milelo ya mboka aza na baambition eza na bato na kati ya milelo ya mboka mpe baza na baambition d'ailleurs na baplaidoyer oyo tokosala par rapport ya baproposition ya baréforme tokosenga ete tozonga na système oyo ezali donc vraiment équitable et puis égalitaire na motu nyonso neti nini soki milelo ya mboka akokende na logique ya société civile tozala na possibilité en tant que société civile baindépendant toprésente bacandidat na biso soki ekozala ndenge wana te tokoluka manœuvre moko boye de manière à ce que oyo ekozala ndenge ya légalité baye baza na bakati ya baambition na milelo ya mboka base présente mpo soki milelo ya mboka etikali kaka na koloba na kokritike mais baza kokota te na kati ya gestion eloko ekochange te nde yango wana milelo ya mboka aza na makanisi mpe na baambition participer na gestion prochaine ya état na biso oyo tobengi République démocratique du Congo. Ok, merci beaucoup, merci les amis de 001 Monde News TV. Alors, maman, la France, elle a partout. Donc, on a fait vraiment effort, on a fait vraiment dans mes parents. On a fait toujours la news, et pas y a mis les amboka. Par exemple, on a essayé de contribuer quand on est passé. C'est une chanson là-dessus. Babi, tu sais qu'à ce matin, tu as toujours, tu as besoin de petit, bakoyoka. On a évité, même pour ceux qui ont tout fait à maman. Loba ya koyebisa biso ubie okoexplike na biso badifficulté oyo tokutana nango banda milelo ya mboka oyo bani ya difficulté bongo tokutana nango mpo bandeko te mosusu bayeba mbala moko bon badifficulté eza kaka moko oyo tozokutana na yango na kati ya terrain eza situation ya population na biso aza kosouffrir énormément et puis amèrement yango nde eza badifficulté ya makasi oyo tozomonana nango oyo peut-être asuki eza sur le plan ya travail sur le plan technique et sur le plan financier eza toza kobunda na mike oyo toza kosangisa na cadre ya milelo ya mboka mais bata bonne volonté bato bakosepela mpona totambola na bango ensemble tokozala vraiment opposé te mpona tosangisa maboko tosangisa mayele po oyo toza koluka eza intérêt na biso moko te eza intérêt ya communauté mobimba po soki ezalaki intérêt na biso moko personnel tolingai toya te na kati ya plateau na bino tongai toluka mpe lokola bawana mpe balukaka mpe toyebi mpe baporte na basalon ndenge ezalaka mais totali lelo tokosala boye lobi tokozala te bana na biso bakozala na situation nini et puis tolobaka toujours otali lokola ndeti papa oyo aza maçon papa oyo aza maçon omona mwana na ye mpe azolanda mosala ya maçonnerie yango nde ntango papa akokoma mokolo to soki akufi atikeli mwana papa oyo aza cordonnier yango akotikela mwana kicordonnerie mama oyo alonaka bilanga atekaka ndunda nde akomema mwana na ye mpe na kolona na koteka ndunda akante eske bakokoma évoluer or soki bango nyonso basangani te comprendre vision ndenge ezali ekozala la même chose ye nde na badifficulté wana toza kosenga na bakongolais nyonso baya tosangana toraisonner totambusa mboka na bacritique eza constructive pas na bahaine tribal pas na bahaine personnel ya bato parce que individu te nde moto achangeaka mais ezaka likanisi soki lelo Chine ekomi makasi ndenge ekomaki wana c'est parce que eza na bato bavandaki baraisonnaki comment kotelemisa Chine et c'est de la même manière par rapport à Russie et c'est de la même force aussi par rapport à l'Américain. Et alors, ni nezangi biso milelo ya mboka, ni nezangi biso ba Congolais, pour être tout ça eloko na pona teto koma na suka, to bongisa mboka na biso. Oui, merci beaucoup, merci vraiment. Babi ce qui difficulté, zali ce qui avantage fait et cause en a vraiment na musala yeso. Vraiment tete l'avantage na biso pe. Merci beaucoup, madame. Bon, avantage c'est belé. Balobaka tolobaka nzungu na mofinuku na yango. Tokoyi kozwa te mofinuku ya bleu. Totie na kati ya nzungu ya rouge oyo akozala na possibilité na ye ya kosala mosala na milelo ya mboka pe na ndenge ya mboka tokoplace esika esengeli po ete tosala baconfusion te donc méritocratie na compétence eza parmi bavaleur oyo tolingaka kopesa comme baavantage na bato bakosalama wana po ete soki toke na logique lokola ya bato nyonso ya kokabolaka koka ya kokabolaka mbongo ya kokabolaka polo
et ça sera impossible il y a plus de 80 millions de Congolais, ça sera impossible il y a 80 millions de Congolais masanga po ete ba sepela mais na ba o bazana bwane na makanisi o bazana ba problème ya batibia te toko placer bango na bisiko esengeli tango toko koma na ba place yango mboka eko changer population ne sa ko avantage ko za la générale. Ok, merci beaucoup, merci. Vraiment, na mon année fait une chiti émission na biso. Na habité président na sima na ona na kozala. Nani oya vimbi na sima na bino na sima ya milelo ya mboka. Oyo azo pousser kaka ke vraiment bokende kaka azo pousser bino vraiment na barsio nyonso. Bon, motuna otuni za ya pasi pona kopesa yano parce que za vérité généralement zalaka même ba ebasambela balobaka comportement nyonso muto asalaka et ezalaka toujours accompagné par un esprit. Et puis na ndenge bato bavivaka na domaine social, domaine humanitaire, domaine politique, ezalaka toujours mingi na bato bazalaka na sima. Mais pour na biso milolo mboka toko décevoir mingi baza kolanda biso, toza na mutu te baza na sima. En tout cas ezala kingandi ezala XY akoka te kobeta tolo ke nga naza na sima milolo mboka. O toyebi toza na sima eza Yesu Masihi eza Nzambe. Ni mtu azo kupusa milolo mboka azo accompagner milolo mboka. Mtu mmoja bimeli vraiment biki asoutenir milolo mboka aza na sima milolo mboka. Na biki biko accepter. Bon, toko accepter te parce que toi accepter. Po bamsu bazalaka baye baye epai na bino bazana likanisi basomba bino ba détourner bino. Toko vanda toko solola certainement a ozala na cahier d'échange na ndenge azo kanisa po na makamu na biso. Biso pe toko tia e o pe ya biso tali cahier d'échange na mesa. Toko vanda na équipe na biso ne so dirigeante. Toko sola pe toko yeba ne ndo toyeko sala. Mais na koyi ko bombela yote na bande bazola na biso ezana bato ebele baya komona biso bakonzi ebele ya minene mais par respect na discrétion na secret professionnel tokoki ko révéler ba identité na bango te to solola na bango to rejeter ba proposition na bango parce que ekotaka ligne de compte te na philosophie ya milelo ya mboka ekotaka ligne de compte te na ba intérêt ya communauté na biso congolaise mobimba nde toyebisaka bango en tout cas tokoki ko travailler te mais ce que ça na mutu aza na likanisi ya développement ya mboka ya équilibre ya république ya respect na honneur à population na biso tokovana tokosolola toyeba nini tokoki kotambola na ye elongo. Oui, merci beaucoup, merci vraiment. Quand on a eu ça, rabino toujours qui est bien chit et à l'émission, la TV Zangonga, donc là la AAT. Vraiment, on a évité mettre un mot de la fin na yo ya émission na biso et cause à la nini na baïba Olanda biso. Mot de la fin na biso ezali kaka na motuna totuna bakonzi. Soki bazana esengo ya kozala bango moko malamu. Cher bakonzi, cher baebino boza ko kanisa ke boza ko bonga, n'êtes-vous pas honteux d'être heureux tout seul? Parce que biso pe milolo ya mboka tozali na tina po na mboka oyo topesi congolais nyonso oyo azali na kati ya Kinshasa na RDC mbote bao bazali na ba province pe mbote topesi ba oyo bazali ba diaspora pe tozo travailler na bango en synergie topesi bango pe mbote tosengi kaka ke tozala bomoko lokola likofi na kati ya na loboko ya mobali oyo te tokende liboso. Oui, merci beaucoup. Merci Naïbi ke bozalaki ebele, bozalaki vraiment wana toujours na ba aimé na bino pe na ba onyo so ba sabonaki pona kolanda mama la France na tango o boza na ngonga na bino musika partout nyonso azana air na ye. Pona biki na ngolo azana air na bango na poto na Congo partout. Naïbi ke bozalaki ebele, moladi vraiment émission na biso ya mokola lelo. Oyo ezalaki susi na bino. Oyo ezalaki bosenga na bino oyo pe ezali kolela ya bana poto bazolela bana poto ebele bazolela mpona mboka na biso donc seki bazotikala nsima te congolais azotikala pe nsima te bandeko na biso pe bazotikala nsima te bazotelema bazolanda toujours bisika nyonso oyo ezosengaka mboka ebonga liboko mpe ezozalaka wana nayebi ke elongo na nzambe makambo nyonso ekokende liboso mpe makambo ya mboka na biso ekozala toujours meilleur lokola bamboka mosusu nayebi ke bozalaki ebele vraiment ya kolobela vraiment ya mingeleza te po maître ye moko déjà annoncé nyonso po ezalaki na mokolo ya lelo nayebi te maître atini ata libanga na motu moko te esalinga mpasi makasi maître falaki opesa ata mbote nao na quelques personnes oyo balandaki yo vraiment. Bon mama na biso Natacha la France omoni mabanga tokoma komona lokola culture ya ba anti valeur mais ekufeli te topesi kaka mbote na bandeko nyonso ya milelo ya mboka bazala na motema ya kokitisa topesi surtout bamama ya milelo ya mboka ba bonne fête na bango bafete vraiment mois de la femme ezala malamu malamu
là tozokanisa bamama nyonso moye totanga bakombo ya moko te mpasi bamosusu bakozanga bango nyonso en général topesi bango mbote topesi mpe bakonzi ya mboka na biso nyonso mbote bakanisa Congo mobimba. Ok, merci beaucoup, merci. Babi bonne fête na bamama nyonso. Oyo nyonso ayebi kaza mama. Oyo nyonso ayebi kaza mama. Na pesi bino nyonso ba bonne fête na bino. Nayebi ke tozokutana lisusu le 8 mars mpona bamama. Na bi bozalaka wana bozape te. Mama la France azoya susu na oya koleka donc bosepela. Naesa bino bosabone po tosepela toujours elongo. Nakokata émission na nga te seki napesa mon boss Kize Malanda motema ya mama Judith Kokola. Vraiment ba merci pe ba mbote bele biso kozali. Merci.